Ejali lopango te kasi ejali se nzela. Koba. Ozoseka nini wana eza mpo nasala biloko ofe Sala na yo, sala, sala. Eloko nini bozowela? Au commencement était la parole, mbongo yaka na nsima. Kolanda bango te tala se ngai wa yo. Irene Mokabila elenge. Okenda mpe otindela bana eloko te, meme pasi na ndolo banga sesa mpo oliaka kaka te ma onabela motema namobela motema makambo eleki omboka bandoki fale panenga bizonga kaka soza bie te loba ata na osongo na biyaka kaka ya ozonga na yo nazoki na novembre na bizonga ozonga na yo. Oyoki mutu pasi oke hopital oexplike docteur aconsulte yo eza na cas oyo bakotelaka hopital na cas oyo bakotelaka hopital te, c'est sur azali koyoka bien te, aokende hopital baosoigne baopesa bakisi, alors asali crise peut-être souci raisonnement atali vie ya Gianni atalaka te azotala mpe ba internet te ah tubana baye kaka lobi lobi ah baza na ba papier tout ça baza kwenda vutuka nga Gianni vie na nga eza boye mpo na nini ah bato te mosusu souci eleki mwasi abwaka ye libanda atali na kombo Gianni Fay nga lelo na otelengana na poto sans papier tout ça akanisi yango ape moto ya monene akopiki crise vraiment ya solo papa na ngai. Bandeko bomatisa ba j'aime 111 personnes na nzela na, na ligne oyo toza na ligne bosabone. Tuka yaya na ndimi te pena ke Gianni ndenge aza nazalaki na problème moko très sérieux ekazangi mbongo azanga koconsulte bato non aza quand même na baami na ye oyo eza pena ke abengi ke mon frère bosalela nga cagnotte nga ndeko na bino a naza tala boye tala boye ekozanga te. Me namona namona makambo yango mingi eleka mingi na, na, na Congo, me soki moto aza na poto onde babangaka to nayebi te pourquoi babangaka, nayeba te pourquoi babangaka? Nalobi excuse nga natuno naka neti boye nauti komona yo moto oyebi makambo mingi par rapport na nga neti boye nauti omona de Londres na, na France po ye azalaki na mboka mosusu soki na Londres soki wapi. Toloba ndenge aye France boye azwi mokanda obi ekoma. Non, kuna eza nango normal, kuna eza Europe, eza nango na problème te. Mokanda abima ne déjà, mais mokanda nde ya kobima ya kozongela Kinshasa, kozonga kote mosusu wana nde kuna aza na ye ba akokende na ye na bamboka mosusu. Oui, aza na aza ne na aza na Europe esala eloko moko te, mais kolongwa keki. Nasepelaki komona ye kuna place aza par rapport kote ye azalelaka. Ah bon, ayaka mpe po me nayoki lisusu ke nani mwasi na ye ake ake poto so bazo namoni mutu moko apubliaki yana ke Mimi Kabe aza na poto, donc nayebi te. Nayebi te yaya, soki nayebi te ntuka wana nga mpe natalaki publication wana mais na confirme nanu te parce que namoni mpe nanu te. Alingaki na ndako mpo na nini? Azwi mobali ya sika, azosala na mbala ye mwasi, mwasi ya moto yango oyo azwi soki alingi alatisa. Oh, Danifa Ibutu. Eh, otobola ceinture vie. Eh, mais naza kokonda ti. Oza kokonda yo okonda te. Baloba yo oza libumu monene, kala libumu, tala libumu. Bongo moto ya libumu na mokili ezalaka kaka Gianni Fay. Bongo pauvre mpe kaka azali libumu te. Personne amaki libumu te. Kaka ngai bomoi moto ya libumu. Boye ko ba tiktoker na ba tiktoker. Ba tiktoker te, bato ya ba YouTube, ba Facebook nde bafingaka. Ba tiktoker ba gentil. Ba gentil po ba kitoko. Eh, yo lingi noka ba tiktoker, oboyi no YouTube eh. Eh, YouTube te. YouTube ba ba bato moko. Totobola boye baomona baoseka oti. Bango ba. Nasala na kokonda ta, moni ba bisusu ezali tala ndenge monene. Moni koyo. Baloba no e na poto otobola ceinture. Ya sika te, ye pasi ya kala. Ya mombamba na lati yango te, yango te, ceinture ya sika. Ya mombamba ya kaf. Ya pia, yango te, batito te. Boni. Batito 15 na ngai na batito te. Bongo yo tobolela bango pena be baomona. Il faut amona tso, eza kolakisa bato so moto amonene omoni ko monene. Tobola ceinture lokati. Yo konda te, babi yo konda te. Nakondi. Naza moto te nakonda, nakonda te. Ta libomo monene boye na boye, batitoker ba gentil bakula. Ba bakula. Ah. Ba bafingaka te. Bango bafingaka te. Ah, falo ya no TikTok banda kala. Naye na ngai awa, naye na ngai awa. Otokos. Zobeta kara boye ndeni yaya. Eh? Okoma lili te. Eh, jiwako. Ebwaki yo ya madon. Kinshasa ezalaka Kinshasa batongi lo bien. Baluka ko totala ndo obongi. Eh, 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 frakola bango. Tala nde boye te. Yango boye kofilme nga ntango midi pokwa boye. Nini yango susu? Ba tiktoker bayoka oyo tofandi silence trop. Nazo medite zelo baki dimanche. Wana 21 jours à Bostra. Voilà. Nazo medite po mboko so medite mobulu na ba guerre na ba Ukraine. Tokoluka ngira tinda ya. Ngai na ndako mpona nini azwi mobali ya sika azoswana na mbana ye mwasi ya moto yango oyo azwi sikoyo alingi alatisa. Oh, Dalifa Ibutu. Eh, otobola ceinture vie. Eh, mais naza kokonda ti. Oza kokonda yo okonda te. Baloba yo oza libumu monene, kala libumu, tala libumu. Bongo moto ya libumu na mokili ezalaka kaka Gianni Fay. Bongo pauvre bebe kaka azali libumu te. Personne na libumu te. Kaka ngai libumu oyo moto ya libumu. Boye ko ba tiktoker na ba tiktoker. Ba tiktoker te bata ba YouTube ba Facebook nde bafingaka. Ah. Ba tiktoker ba gentil. Ba gentil ko ba kitoko. Eh, yo lingi noka ba tiktoker, oboyi no YouTube eh. Eh, YouTube. YouTube ba ba bato moko. Otobola boye ba omona ba oseka oti. Ba ba. Nasala na kokonda ta, moni ba bisusu ezali tala na monene, moni ko. Baloba no e na poto otobola ceinture. Ya sika te, ye pasi ya kala. Ya mombamba na lati yango te, yango te, ceinture ya sika. Ya mombamba ya kaf. Ya pia, yango te, batito te. Boni. Batito 15 na ngai na batito te. Bongo yo tobolela bango pena be baomona. Il faut amona tso, eza kolakisa bato so moto amonene omoni ko monene. Tobola ceinture lokati. Yo konda te, babi yo konda te. Nakondi. Naza moto te nakonda, nakonda te. Ta libomo monene boye na boye, ba tiktoker ba gentil bakula. Ba bakula. Ah. Ba bafingaka te. Bango bafingaka te. Ah, falo ya no TikTok banda kala. Naye na ngai awa, naye na ngai awa. Otokos. Zobeta kara boye ndeni yaya. Eh? Okoma lili te. Eh, jiwako. Ebwaki yo ya madon. Kinshasa ezalaka Kinshasa batongi lo bien. Baluka ko totala ndo obongi. Eh, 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 frakola bango. Tala nde boye te. Yango boye kofilme nga ntango midi pokwa boye. Nini yango susu? Ba tiktoker bayoka oyo tofandi silence trop. Nazo medite zelo baki dimanche. Wana 21 jours à Bostra. Voilà. Nazo medite po mboko so medite mobulu na ba guerre na ba Ukraine. Tokoluka ngira tinda ya. Radi TV nde makambo alobi Radi TV nde makambo 2024 biso nyonso to mingi mingi Radi TV tosabone tosabone chaîne na biso ya kitoko chaîne na biso ya malamu soki olingi ozwa makambo nyonso ya RDC na Radi TV. Merci mon ami Emmanuel na Irlande, chaîne ya kitoko osaleli biso Radi TV. Mingi mingi tosabone, tozala wana soki makambo nyonso ya Congo, politique, sport, théâtre, musique, makambo nyonso ya Congo. Radi TV aza na mpona ba Congolais tout boza partout au monde soki obala étranger obala mondele obala west africain obala boye yebisa mobali na yo yebisa mwasi na yo atalaka mingi radi tv ayeba mama mboka na bino po yango nde makambo yango nde bachaine ya kilelo bachaine vraiment ya kilelo kua tobina nini de la renta na radi tv tobina de la renta tout la musique tobinaka de la renta na radi tv po radi tv nde makambo. Po Radi TV yango nde eye ya sika, eye ya sika, makambo ya sika eza na Radi, na Radi TV. Emani mon ami, merci na yo. Tobi. Bonjour, bonjour, na balandi nyonso ya Radi Télévision, bonjour bandeko ya TikTok, bonjour na bato oyo balanda biso partout na monde entier, bandeko na tobe bino mpo tosolola likambo ya ba promotion na communauté congolais congolaise. Tozo toye mpo na communauté na biso mpo na kosala promotion, promotion ya biloko na yo otekaka, marchandise na yo oyo nyonso aza na posa ya promotion, luka biso tosala promotion na TikTok na biso mpe na YouTube na biso. Yango tosengi ba congolais congolaise nyonso partout bozali, oyo oza na posa ya produit na yo etambola, biloko na yo oza nango etambola, tosala promotion na prix ya kitoko parce que nde eza awa toza na posa ya kosunga ba congolais congolaise partout bazali na biloko basalaka bamona clair. Veut dire tofongoli porte mpona motu tu oyo aza na posa ya publicité, tokopromouvoir biloko na otekaka, ba produit na yo otekaka, Nzambe alola akobenir par rapport ya bandeko balanda biso bao bapartageaka basomba produit oyo ozoteka. Yango toye epai ya motu nyonso aza na posa ya promotion ya produit na ye oyo atekaka, ezala savon, ezala mafuta, ezala ba produit oyo ekosunga bandeko na biso batashe ya banduta oyo ya kosunga mpona komela neti biso moko tokosala bino ba promotion mpe ya kolakisa bino bakisi ya kosisa poison na kati ya nzoto mpe ya kotraite makila na biso. Yango tosengi ndeko nyonso partout ozali, contacte biso na kati ya ba chaîne na biso partout, tokosunga bino. Eza ya bino simple ndeko oyo asalaka toujours na bonzambe, toza tofungoli porte na moto nyonso acontacte biso mpo tosalela ye promotion ya biloko na yo. Oza na école, oza na flat hotel na yo, ozali na oza na service de traiteur, toi oza na malewa na yo, oza na nyonso oyo oza na mposa mpona promotion na ba congolais congolaise bao tu balanda biso, ndeko contacte biso tokosalela yo promotion wana. Merci na ndeko nyonso akopartage, merci na moto nyonso oyo akozala intéressé, contacte na kati ya Radi TV4 ezali TikTok na biso mpe na Radi Télévision ezali YouTube na biso, Radi News TV ezali bongo page Facebook na biso. Merci.